Drapeau blanc. Donc déjà bato bamoni nga naotingana wana nzembo akoba na kokosikote nzembo wana te. Donc po ezali ba donc faut koyekola kokaba. Bato mosusu bapoche yango ekoma lokola cimetière, ya kotisaka kaka, ya bimisaka te, ya mateya. Oui, mateya monene. Ya mateya vraiment. Merci na président chancelier des Ibe. Nzembo akoba oyo, soki ozoyoka ngo, oyeba ovanda na bato, ata okende kuta église te, osambela, oza moto osambela, oza moto osambelaka te, eza moto orata baconseil ya baboti, eza moto orate éducation tozwa na école, rekela banzembo lokola koba boye, okoma koba, yokola kokaba. Kokaba eza kobomisa na biso ezaka bamillion de vie. Mais président chancelier des Iboso azalaki na idéologie moko ya silence. Yango moni balobenga mingi patron silencieux. Azalaki na idéologie ya silence. Soki osala makambo na ye, osala baévénement na ye, mamle nyonso eleka na ndenge ya silence. Mais sikoyo na silence wana, bato mosusu baleka be desimbosa sila, desimbosa ayokanaka te. Sikoyo bakomisi silence lokola eza échec, silence lokola eza absence. Yango sikoyo biso eteke bacommunicateur na ye, ezaki bapandisango na ye, ezaki baattaché de presse na ye, tokogarde silence wana te. Toki na idéologie silence eza absence, tolongoli sikoyo silence. Obike ndenge eza bonga wana, bolongoli silence, na silence eza absence. Kobeta bayebisa yango chantier des Imbos po biso obetaka déjà na biso okese na États-Unis, ebeta, bauta kobeta festival na Canada oyo bokese ebele, baoke basisa bamona Canada te. Déjà awa biso kokende poto na okese ezaka longo, bato bakebeta na bongo, ebeta na solo oke. Biso nde bacommunicateur tokotya makelele po babebake chancelier des Imbos azali, eza absence te, tozali. Yango biso tokotya makelele. Assurance na biso eza po toda pena na chancelier des Imbos, assurance biso yango. Vraiment, merci beaucoup. Na ndako oza deja ya kosepela, bayoka eloko na biso nenene kala mingi te. Di bachancelove, babebe d'amour bana ya kosepela, bayoka drapeau awa. Vraiment, oza Oyo eyindaka. Eyindaka te. Nayebisi yo, misiki oyo balobaka na lola, bisengo ezala naoseka, bamema bata nsima oyo basolisa oyo batumeko bana babeta na lola na biso, feeling moko ezala paradis kaka boye. Vraiment, na ndako baza deja ya kosepela. Et puis nyonso moto tobetana lisolo ya bavisa oyo apesi Bendoson, apesi mwa bato ebele. Président chancelier mpe aza na facilité ya kozwa bavisa ebele, azotala bamusicien oyo bakende. Sikoyo eloko moko aza comprendre, président chancelier desi kosala problème ya bavisa, biso tolela main noire te, a main noire ya Main noire ezalaka te. Tomoni président Wazekwa annulé concert, aleli, bapesi 5 visa mpona 5 musicien. Bon, déjà président Wazekwa ti okasi voyage ne baka dernière séance ya rep, nazala wana, tozalaka na président chancelier des Imbos, deuxième séance ya rep. Atikala koloba na président chancelier des Imbos teke aza na problème ya visa. On dirait makambo nyonso mpona bango ezalaki déjà très bien. Mais toyebi te eloko nini esalamaki mpo base retrouve bazwi ka 5 visa, alors que soki aspikaka président chancelier des Imbos ke toza vraiment bavisa, président asombaka, abimisaka, asombaka visa partir ya téléphone msu na part ya Planète Élégance. Tonga tozela bango 10 visa na 5 oyo bapesaki ye, ezokoma 15. Mais biso baki na ambiance ya répétition, ne alobaki eloko. Mais merci na ndeko na biso Fally Ipupa, namona bazwaki 15 visa. Soki 15 visa ekoki te, déjà bakobima message oyo ekomi na président chancelier des Imbesi lokwa concert eza na décembre, nombre ekozanga na kota Planète Élégance, biso tobakisa nombre. Nakomona te président. Mama Belvi Kandi ozomérite. Vraiment, azomérite yango. Mais tomoni Zuma, tomoni Christian Shuga, babi Belvi aza vraiment eloko te. Kote kuna tendresse afinga. Bato otangi baa bamalchance, bamama na bamalchance, Zuma na Christian Shuga balala wapi? Bana problème nano ya pongi, bana problème nano ya pongi. Koloba bolobi mabe. Nabi na yo, Zuma na Christian Shuga bana problème même ya pongi. Tuna na Christian Shuga. Olalaka wapi? Yebisa na Christian Shuga, bato bayoka te. Shoga, olalaka wapi? Ozo tuni place ovanda, kobiso pa pasa journée bakama osala pasa journée na kasa vubwe pa masa na ye na pasa journée na matongi. Tuna eka question, olalaka wapi? Olala wapi? Bana problème même ya pongi, bana niveau Belvikani te. Vraiment. Baza bamama na Bapapa. bamalchance, mama na bamalchance. Besheki. Kisa Shoga na Zuma na même na Facebook na bono bakanga foto ata pembe na mutuka te, foto ata pembe na mutuka valer ata ba V8 boye. Ba Israel akanga ata foto ata pembeni na motuka te ya motu bana na foto ata pembeni na motuka te ye Christian Shoga azalaka depuis enzange enzange ba groupe évangéliste ya ndojo enganga na bosi ekoma nganga ndojo papa Ngwasa ata la génération na ye nyonso l'échec nani aza l'échec ya groupe évangéliste ya mobeza Christian Shoga mwana suka l'échec ya groupe évangéliste l'échec na biso ya groupe évangéliste eza ye bato nyonso baleki na groupe évangéliste baevolu lo baosala bavie baosala bacarrière incapable ya kokrea ata groupe ya pamba ata groupe whatsapp asangisa ata 20 personnes groupe whatsapp basola ata boni sante nini akoki kosala yango te so na bi asala groupe ya théâtre eza lokola na fingi ye eh. Christian Shoga aza incapable kosala ata groupe whatsapp ya pamba asangisa ata 25 personnes mm. balobaka ata eh, boni sante olamuki ndenge nini akoka te ebongo mm. sikoyo olunga mokompe moto bona Belgique eh. aza na niveau na nga te bokompene Belgique te nga nano groupe lelo eza na 7 ans nalekaka na trois chaîne oyo nafutaka nga moko naza na adresse oyo eza reconnu bato bayebi ndako na asali biso ti na kati ya ndako na ngai lelo oyo grâce à président chancelier des imbosi déjà nakoloba te mpo mutu koloba ata monoko eleka monene mm. sikoyo moto akongo yo olobeta masoni pembe na bellevue bana bellevue nga alobaka soki otaka batendance tokopaka bango ndeti na bamamolo soki tosala émission motangi koma tendance nga natilo mamulu bamamulu bamata bava mingi koleka tendance tv seke soki to compare tendresse totya ku bellevue te eza mamulu ana niveau bellevue te Merci beaucoup président vraiment et question na biso vraiment ya suka lelo tomoni mama na biso moyindo yo tozwa temps ya biso peut-être ya kojoue na ye pa président na biso mondweri lelo kotala niveau tendresse ndenge afundi mwana na akufi oyo lisu moko atikalaki na komona mwasi esense lokola tendresse kofinga mama moyindo un mot d'abord pour encouragement mama moyindo mpe kosala recadrage. Mes très chers sincères condoléances na mama moyindo akufeli mwana mokolo vraiment ya 31 ans grand garçon. Ba tendresse ba tendresse chance aza mpe na mibali ya responsable ete akobota na bango bapasi mwana abota na quartier abota na périti kutu nazo banganga te nga banga bonganga tenge banganga te na plateau est-ce que comprend mama moyindo abongisi mwana nini ya mikolo po azopromettre déjà na avenir avandi na ba école yo kolekana te kofinga moto abongo aza na moment oyo aza stresse na donc déjà tendresse lokola yo oza libanga lokola yo mpe bandeko no bakufaka te lokola yo famille na yo moto akufaka na ye te bravo na yo te yo olongi na yo parce que oyeba yango vi nini oza na yango apo kofinga oganyaka combien lelo chaîne wana elingi etekama nga kutu na olela balukela ata 27 dola banda oteka ata mabele na yo na coin apres koteka chaîne wana lobi oloba nini baoteka chaîne mais ke bapartenaire baodeklare bachaîne bango badroit na bango baotekaka bakabela moke moke soki apres kofinga nyonso bafingana aganyaka nini vi nini aza na aza na insuffisance bafuta ata moto deja mwa mosusu toyebani eloko oyo tendance na vini eza facile ezaka masanga ana facilité amela bière mpo ayokaka soni te osenga bato bière na bar oyo nyonso etikali eza mpasi na vie ya tendresse libala mpasi ndako ya malonga mpasi teva monene na ndako mpasi aza na babumere na ndako te mpasi donc nyonso etikali na vie ya tendresse mpasi mbala solo ya malonga mpasi kotoma moyen de transport mpasi eloko tendresse ango na facilité ezaka bière akabaka azwanga Partage bino toza na bandako bolingaka biso bravo c'est bravo. charge. Vraiment, merci beaucoup na vraiment soki bazwi libaku ya kolanda biso, bato tu oyo balingaka Planète Élégance, oyo balingaka Elumbeliki, oyo balingaka papa d'amour, oyo balingaka chancelier Desi Kwesi. Vraiment, donc boza partout dans le monde, en tout cas pour liker émission oyo, bopartage le plaisir ekozala kaka na biso babebe d'amour. Babi vraiment na plateau na nga, naza lelo na moto te, naza na président, tout comme nakoki koloba moko ya bacommunicateur ya président chancelier Desi Kwesi, oyo wapi Sans Moteur. Quant à moi, je dis déjà bonjour, président Sans Moteur. Ouais, bonjour na yo Biaka Zanga, bonjour na équipe nyonso ya communication ya président chancelier Desi Kwesi, kobanda na directeur ya marketing na biso Olivier le marketeur, napesi ye mbote. Donc déjà na yo Biaka Zanga, la Shakira de la presse, Charmat Moujani, Renedi le cardinal, donc déjà Samik Amba, bandeko tu bana équipe ya communication ya président chancelier Desi mpe napesi bango mbote, na bamisa biso Planète Élégance baza na niveau ya États-Unis, mbote na bino, na ye moko Tati Play Erumbe Rumbe, le chancelier de la culture africaine, papa Bio, mon premier chancelier Desi Kwesi, mbote na yo. Donc déjà ebefort nyonso azosala mpona koteka toujours drapeau ya mboka na biso, mpona kodéfendre culture ya mboka na biso, mbote na yo. Voilà, merci beaucoup. Surtout bazwi libaku ya kolandaka kaka. Moi, je dis un grand merci à Tongo Lesa Nzamba Versas et pourquoi pas Odette Lesa, maman na Leslune. Merci à toi, Niki Lesa, Mifi Lesa, motema ya Richard, Mifi Lesa plutôt, motema ya Papi Babi, Mifi Lesa, motema ya Irene Yaluta, motema Richard. Un grand merci à toi, Nadine Yaluta, Jocelyne Yaluta, Karine Isanga, Patricia Bravo. Vraiment, agence eza moko, Adage Olubanza de Turki Lwanda, Turki Paris, epai wapi Rose Bengi aza wana vraiment. Et président, lelo awa toza na nde ya compétition ya drapeau blanc. Donc déjà bato bamoni nga na odingana wana nzembo akoba na kokosi te, nzembo wana te. Donc po ezayeba, donc faut koyekola kokaba. Bato mosusu bapoche ekoma lokola cimetière, ya kotisaka kaka, ya bimisaka te, ya mateya. Oui, mateya monene. Ya mateya vraiment. Merci na président chancelier Desi. Nzembo akoba oyo, soki ozoyoka ngo, oyeba ovanda na bato, ata okende kuta église te, osambela, oza moto osambela, oza moto osambelaka te, eza moto orata baconseil ya baboti, eza moto orate éducation tozwa na école, rekele banzembo lokola koba boye, okona koba, yokola kokaba. Kokaba eza kobomisa. Donc ya yo poche ekoma cimetière. Donc cimetière eza mpe soki naka kotika mama ebimaka te. Donc yo elingi basalelaka kaka yo, yosalelaka te. Ok, vie ezalaka mpona intérêt. Donc yo so ozaka motu nga mpona eza na intérêt, yo mpe faut oza na intérêt. Vraiment, merci na président chancelier des îles, bachancelier éducatif boye. Donc déjà ozoteya mex, donc déjà omérité vraiment. Donc mon premier merci na yo. Voilà, merci beaucoup à papa Tati Play, mon président. Aïe aïe, chancelier des aussi depuis les États-Unis, vraiment, Planète Élégance, topesi bino bango de place kozali vraiment. Donc kozala kimia, Nzambe alola abatela bino. Et pourtant tobetela concert na biso ya le 4, eleki ndenge nini? Babi États-Unis tombe. Déjà merci na bafanatike nyonso, bachancelier na bachancelier nyonso, babebe d'amour, bato tu balingaka président chancelier Desi Bozwi. Vraiment baolakisa biso, vraiment bazoporte na motema po tous les rendez-vous président chancelier azolance, tomona mpena bato bazoya, bazosomba babillets, bo bazokoassiste, esalaka bien po déjà adéfendre le drapeau mboka. Donc nde baloba le Congo qui gagne. Donc déjà les quatre concert elekaki calme, elekaki posé. Donc déjà très bientôt tokomonte concert wana, déjà tokotiela bango na bachaîne na biso communautaire nyonso, kobanda na Planète Classe ntina bachaîne communautaire nyonso, batala concert, ambiance ya concert ndenge elekaki, ndenge tosalaki na baconcert oyo ti koleka. Donc déjà merci na bandeko tu boyaki koassiste biso na concert wana. Vraiment esalaki bien, bato bayaki vraiment, concert réussite ezalaki total, réussite totale. La concert ezalaki réussite totale, totale, mais beaucoup plus de monde, président aza kosedone aux États-Unis. Bato mingi balobaka libanda nde ezalaka cimetière ya bamusicien, mais ndenge nini président chancelier azokufa, eloko epatelisa? Bon, déjà libanda eza cimetière ya baartiste, mpona baartiste oyo balongwa na kini, bayebana na poto, baosala eloko te. Bake garder silence na poto komi bongo cimetière. Mais président chancelier des Moteresi ezalaka na Kinshasa, mais na poto akendaka kosala nde mosala. Donc déjà na mitoko okesa yo répété drapeau blanc. Sikoyo konte ezali, konte wana ezali babiso bazwi bavisa mpo balivre baconcert. Toza plus ou moins na 13 concert okoki bete États-Unis na Canada, plus na 13 concert. Donc akende kolivre baconcert, après baconcert bakona président chancelier akozonga awa, aye kocontinue disque ya drapeau blanc, akosala disque ya Planète Élégance, akosala baclip, atourne baclip. Donc agarde silence te, ezaki aza cheval, aza poto, aza awa, aza poto, aza kuna. Okuna Planète Élégance ezali awa, drapeau blanc ezali, drapeau blanc mpe très bientôt awa. Bakermesse ebanda, baévénement ebanda, tokolivre baconcert. Ezanga mpe présence ya président chancelier Désir Mosazonga awa kuna mpe na poto, bavoyage nyonso baza États-Unis te. Bon, nde tokende boye ti tokoma banovembre, banovembre, décembre, ti tokota 2025, tokocircule Europe wana te, tokosa mpe tourne Europe. Mais déjà akogarde silence te, cimetière eza mpona bandeko bakende na poto, bavanda na poto. Président chancelier Désir Mosazosala nde mosala, abeta misiki. C'est comme si président sans monteur, donc oza na baassurance makasi kote ya président Désir. Bato bakomoloba, bakomoyoka deja mpo bamakelele na bino ezotanga deja. Assurance nini bapromettre bino nini po ozolamusa makasi? Bon, déjà problème ezali, président chancelier Désir Mosa abetaka misiki na ye bien, abetaka misiki éducatif. Donc déjà banzambo na ye ekomelaka bato na bandako, bato bakonsomaka ye déjà mpo balisi bakoti na Désir Mosa officiel, bamona banzambo na biso etaka bamillion de vues. Mais président chancelier Désir Mosa azalaki na idéologie moko ya silence. Yango moni balobenga mingi patron silencieux. Azalaki na idéologie ya silence. Soki osala makambo na ye, osala baévénement na ye, makambo ndenge nyonso eleka na ndenge ya silence. Mais sikoyo na silence wana, bato mosusu to baleka be Désir Mosa sila, Désir Mosa ayokanaka te. Sikoyo bakomisi silence lokola eza échec, silence lokola eza absence. Yango sikoyo biso eteke bacommunicateur na ye, ezaki bapandisango na ye, ezaki baattaché de presse na ye, tokogarde silence wana te. Oyo toki na idéologie silence eza absence, tolongoli sikoyo silence. Obike ndenge eza bonga, ndenge wana bolongoli silence, mais silence eza absence. Mais balobi président chancelier Désir Mwesi nani apesi bino groupe ya grand te moki oyo ka président opesa bino, bokomi otiango na bayeba te. Bino so apesi bino lelo, abike no lupango eza ya yo, nayebi te eza ndeni. Bon, déjà kovanda pembeni ya chancelier Désir Mwesi, oza na valeur mona moto na mosala na OCC, oza na valeur mona moto na mosala na Ofida, oza valeur mona moto na mosala ya DGDA. Nalobi na yo, kovanda pembeni kaka ya chancelier Désir Mwesi, oza valeur moko na famille na moto asala na OCC. Donc na famille nde bazwaka moto asala ya DGRAD na yo. Moto afanda pembeni ya chancelier Désir Mwesi, ba valeur bakokenda mitendo nde ozaka pembeni ya chancelier Désir Mwesi, oza valeur moko na famille na moto akende kosala na DGRAD. Oza différent. Bokese mosusu, bokese mosusu ba coup de main, bokese mosusu kaka moto afanda pembeni ya leader, bazalaka coup de main. Aka peti na yo to demande eloko oboti, babanga na quartier, okota wana ndenge étage oyo akaniseli. Mais pembeni ya chancelier Désir Mwesi, eza lokola moto osalaka na compagnie. Déjà orchestre eza structuré, orchestre ebele toza, orchestre monene, mais président banga voyage, omona so yaka na siège maka répéta, so barépéta, omona motu te. Eza ebele mona otangolo bakoma baorchestre oyo bamenga baorchestre minene. Yo nalobi na yo, omona ndenge so président aza te na biso, eza président activité moko te ezala. Mais biso mwa président chancelier Désir azala, azala te, rigueur, banorme, orchestration, ndenge kaka mosala ezalaka, tokokata ero, tokataka bato oya yango bayaka mponi eya bien structuré. Oyo document eza déjà, mambo eza structuré. Mponi awa ezalaka ndeni? Soki obidaka so na ye rep na 12 heures, tomelaka jus. Soki 12 heures ebeti, président chancelier Désir azala, azala te, ntanda azali, omonaka jus no ye. Soki awa ezalaka ke na 13 heures bayelaka biso basandwich, omona na 13 heures sandwich no ye, ntanda azali. Belingo bandela biloko na cadre moko na tiongo en général, na généralise yango ene bake tolelaka eloko moko te na présence na biso ya chancelier Désir. Po même bato na nsima chancelier Désir nde basoutenere, ndenge basoutenaka bacommunicateur, nde basoutenaka orchestre. So tali bamission, omona basanta ya bato ayebi mosika, yoyelazake moto ayaki mardi wana, so asali 2 semaines orchestre oyo, okopemelake mo moto oyo nde ako mosala na famille, bakotuna yo nde ozwi mosala, bamona kochange déjà, eza normal. Biso bato wana assurance ko pembeni na chancelier Désir Mwesi, eloko apasi ya te. Orchestre oyo kutu voyage wana, koleka baagence de voyage ebele. Komona mena agence de voyage batiaka makelele na TV, yaka visa no assuré, nini assuré, mais nombre de voyage oyo agence de voyage wana epesaka orchestre eleki yango. Donc déjà abiso olelama bavisa te, tolelama bacontrat te, tolelama baconcert te. Yango na bato basala badeba na TV, otya date, batina batia badate ya kobeta, bayebisa yango changer des choses. Po biso obetaka déjà na biso orchestre na États-Unis ebeta, bauta kobeta festival na Canada. Oyo baorchestre ebele baoke ba 6 ans bamona Canada te. Déjà awa biso kokende poto na orchestre ezaka longa bato bakebeta na bongo, ebeta na solo. Moke biso nde bakomi na village oyo otya makelele po babebake chancelier des Ibos azali, eza absence te, tozali yango biso tokotya makelele. Assurance na biso eza poto ada mpenza na chancelier des Ibos, assurance na biso yango. Vraiment, merci beaucoup na ndako oza deja ya kosepela bayoka eloko na biso. Nenene kala mingi te diva chancelove babebe d'amour bana ya kosepela bayoka drapeau awa vraiment oza sango te. Eyindaka. Eyindaka te. Nayebisi yo misiki nde balobaka na lola bisengo ezala na osenga bamema bata nsima oyo basolisa oyo batumeko bana babeta na lola. Nayebi so feeling moko ezala paradis kaka boye. Vraiment, na ndako baza deja ya kosepela. Epuis nyonso moto tobeta lisolo ya bavisa oyo tomoni apesi Bendoson, apesi mwa bato ebele. Président chancelier mpe aza na facilité ya kozwa bavisa ebele, azotala bamusicien oyo bakende. Sikoyo lo moko oza comprendre, président chancelier desi kosala problème ya bavisa te, mais akopesa visa na nani? Ndeti Fally po apesi visa na bato oyo eza na bango besoin na concert na ye, apesi bango te, kakabeli bango visa bafanda yango na ndako to aketika bango na poto baketambola te. Na concert na besoin seka mbongo, aza na besoin ya bapopo miyaki, aza na besoin ya bato boye, yango apesi bango bavisa. Biso mpe président chancelier des Imbos Bendoson apesi, pardon, Bendoson. Siko biso président chancelier musicien mpe moko ya Kinshasa na bosani. Maître chorégraphe na ye wana. Apesi mpe na na musicien. Musicien na ye wana yo naobi. Siko biso président chancelier des Imbos, ntango ando kobeta concert na États-Unis, azalaki na besoin bacommunicateur, azalaki na besoin bajournaliste oyo bakopanza sango kuna. Yango topesaki mpe nani? Omba Botongo. Topesa, topesa mpe bajournaliste bakende na président. Soki mpe président, mokolo président chancelier des Imbos azala na posa te aveka ou te avoyage nao te, soki ana posa nde na concert na se na spectacle, mokolo mpe veka ozwa visa. Donc bapesaka visa na moto oyo oza na besoin na ye na mambo oyo esala. Nokende président chancelier avandi boye, apesi ndenge par exemple bamise moko ya visa, après aza na besoin na bango te na concert, akwa botina bavisa ngo ezali eza gaspillage te, po mbongo ezaka mbongo na ye te, eza mbongo ya producteur. Biso oza orchestre, toza na producteur, oreprésente producteur, baéquipe oyo travaille na bango. Donc bato bazoki bavisa mpo na biso baza bacommunicateur, bakende kosala mosala. Mais mokolo président chancelier aza mpoza invité bato na concert na ye, bamise mosusu bakoyemba wapi? Kozwa bavisa, ah, problème ya visa yaka te. Biso tolela main noire te, ah, main noire yaka te. Main noire ezalaka te. Tomoni président Wazekwa annulé concert, aleli, bapesi 5 visa mpona 5 musiciens, vraiment. Bon, déjà président ti orchestre voyage bakadene séance rep nazala wana, tozalaka na président chancelier des Imbos, deuxième séance rep. Atikala koloba na président chancelier des Imbos teke aza na problème ya visa. On dirait bango nyonso mpona bango ezalaki déjà très bien, mais toyebi te eloko nini esalamaki mpo base retrouve bazwi ka 5 visa, alors que soki aspikaka président chancelier des Imbos ke toza vraiment bavisa, président sombaka, abimisaka, asombaka visa partir ya téléphone msu na part ya Planète Elegas, toyonga tozela bango 10 visa na 5 oyo bapesaki ye, ezokoma 15. Mais biso toki na mesa ya répétition ne alobaki eloko. Mais merci na ndeko na biso Fally Ipupa, namona bazwaki 15 visa. Soki 15 visa ekoki te, déjà bakobima message oyo ekomi na président chancelier des Imbesi lokwa concert eza na décembre, nombre ekozanga na kati ya Planète Elegance, biso tokakisa nombre wana. Nakomona te président Wazekwa ye moko amikitisi, abudaka Fally Ipupa, lelo azoki kaka kokumisa Fally Ipupa ignoré. Nalobi na yo, combien de personnes babudaka Fally avant Fally azala, avant président Fally azala président? Eza normal, abudaka Fally na biso mpona makambo mosusu, mais lelo aza na insuffisance, azalaki na bosenga, Fally asungi ye, fo kumisa na bosunga wana. Ndenge moko mpe akumisaki président chancelier des Imbos, basoutenaki mpona arena. Mosiko lokomi problème ya visa 5 azwaki nde 15, apesa lokomi 20. Biso mpe toyebisi lokola concert eza na décembre, so tokomi na novembre, asinale azala kosa combien de visa. Biso mpe président chancelier des Imbos mpe tokosoutenir bavisa. Biso mpe tokobakisa bavisa kozanga. Donc déjà alela nde su te, adéclaré nde su te. Donc afala apesi 15 oyo etikali, biso mpe planète élégant oza chancelier des biso kosoutenir ye sans problème. Ameno alelaka te, azala te. Elelo tomoni président chancelier des asali na Pompon Miyake, asali featuring na président Bosi Boziana. Toyebi mpona featuring yango, basorti album, c'est bon? Donc déjà sortie mondiale eza le 7. Le 7 ya le le 7 juin. Eza le 7, le 7, le 7, le 7 juin oyo eza sortie mondiale ya nzembo babeteli président Jano Binano. Napesi président Jano Binano potela suka na nzembo. Nzembo wana, soki le 7 ebimi, tobana siko challenge yango na TikTok, tobana challenge yango na Instagram, na plateforme nyonso tosala challenge. Apui tokosala mpe bakaraoke nango. Déjà porte parole na biso Wandolo aza na événement kosala le 30 juin. Le 30 juin, 100 chancelier des Ikwesi. Tosala marche de santé après chancelier des Ikwesi. Après marche de santé, parce que kovanda tokobeta kaka banzembo ya chancelier des Ikwesi. Tokozala tokoki kodévoiler ngo mpo bato ebele baza ba idéologie te, oyo oyiba. Mais le 30 juin, 100 chancelier des Ikwesi. Toprofite mpona bato nyonso bayeba déjà nzembo oyo babeteli président Jano Binano kobeta. Déjà Popo Miyake, vraiment biso tozalaka na sika balikolo wana ntina ezali nga nazwi chance koyoka nzembo. Vraiment, rendez-vous na kafe. Président chancelier des Imbus ayembi kafu, Popo Miyake ayembi kafu, président Jano Binano nzembo wana. Bana bana oyembela président Jano Binano, bayembela ye bongo te. Bato tu bayembela président Jano Binano na mboka wana, bayembela ye bongo. Donc déjà suka na champ, déjà le 7 nzembo ebima sortie mondiale, baplateforme nyonso musique. Nzembo ekobima na baplateforme nyonso musique, mais babosana te bavisite bi des Imbos officiel. Na des Imbos officiel kuna, place na base eza wana, kuna nde place kolanda mpena intégralité nzembo. Ntongo r ekoka déjà le 7 wana, baoza déjà intégralité nzembo. Merci na Popo Miyake na participation na yo, komisali te. Vraiment, merci na Pompon Miyake. E mpona nini te tosunga mpe lokwa ye Pompon Miyake ya koko mpe Aza kuna na poto. Azala présent na chancelier. Aza niveau de ya mikili, asali mpe clip na poto. Mamoso esili le 7 ya sortie mondiale. Le 7 wana tozwa sortie mondiale. Ata soki ozalaki ndeti na Kinya mpo basala clip, ozalinga memeka na poto. Donc biso main noire yaka te awa, main noire yaka te. Eza makasi. Tomona baconfrère mine bakolela main noire, abeti te wana bakolela bafere gola, mama Denisi bakasaka baosunga ngai chancelier des Ikosi. Biso tovoyageaka na destination. Eza te tokoki tovoyage, tokende toya Soweto, Renedi yoke Katmandu, anaka Soweto, tokutana kuna te. Apoza chancelier des Ikosi. Soki voyage eza Canada, tomataka awa, toke Canada. Voyage eza États-Unis, tomataka, toke États-Unis. Tokende banzela bakatmandu te, tokoti banzela bate. Biso soki vol esalaka 8 heures, 12 heures likolo, 12 heures mpe kaka likolo yateke yo 10 jours ayaka te, amenwalaka te. Assurance nini oza koassurer bafai na bino ya drapeau blanc et puis na Na planète. Na planète. Donc déjà bacomprendre que na système ade bango. Donc nde bango balingi babake planète élégance international baza libanda na drapeau kaka bokaki drapeau blanc nde baza boye, baoprépare de fou ya moulin nde mwa mpe planète élégance kuna bazoprépare ya blague te. Président linga sala eloko moko mokolo oyo abaa na challenge, abalinga babimisa générique na deux chants drapeau blanc. Déjà nga mpe na banzembo ebongama apis nga moko mpe nayaki na nzembo moko awa, drapeau blanc oyembamo. Nabimisi 470 $, nasomi nzembo epa parodie planète élégance oyembamo. Président olinde mpena babise tu baotya bavocal. Donc déjà challenge, toza na challenge awa. Déjà azoblige babeta kuna mpe drapeau planète élégance, bango mpe bakosala disque yango na niveau ya États-Unis. Esalama ndeni kuna bana visa 6 ans, 6 ans na bango wana, baconcert nyonso ezala na territoire. Mais soki 6 ans, soki bakomi président kuna. Bato koyebana kozonga biso voyage te, eloko te, bana 6 ans na bango. Sikoyo esalama ndeni? Loko bango bana États-Unis, baconseil nyonso koya bapays nyonso ya Brésil, nini nyonso États-Unis, bango babeta. Siko soki tozwi konti mpo bakonti ya France ezali, ba Europe ezali. Soki bakonti ya Europe ezalaka, tozwi Planète Élégance, bazwi mpe na madrapeau blanc, basangani équipe nationale. Parce que okomi drapeau blanc na Planète Élégance, lokolo moko moko na kati tofandisi. Babeti conseil na Europe, baza babeti na France. Parce que jour esili, Planète Élégance bazonga États-Unis, drapeau mpe bazongi moto losala okosa boza na Togo. Planète Élégance balongo Togo, baye Togo, balongo États-Unis, baye Togo, ndambu baye biso tosi bato ndambu ya Togo kuna mpe basuka communicateur bana oma botongo baye Togo awa mpe tosi bino mpe babiakasanga boke Togo, tosangani tobeti Togo, bato ya Kini bazongi Kini, bato ya États bazongi États-Unis. Na misika ya Kongo nde ezala te. Bravo! Bravo na notre leader, notre papouche. Oh, chancelier des La maison nini, papa. Ce disque ebimi, ezala de générique, générique ya Planète Élégance, générique ya drapeau blanc. Soki tosala promotion nyonso, tozobeta lo sortie mondiale, bamoni drapeau, bamoni Planète Élégance. Dans le temps soka nde bango bon eza idéologie. Papa oyo basalaka ngo nouvelle écriture na viva la idéologie ezalaka te. Oyo bino boyebi, bino boye bosangani, bobeti, bozongizongi, ezalaka te. Siko biso ezali. Merci na président chancelier des Ibwesi, l'équipe nyonso ya management, po bamanager nde bakoche idéologie déjà. Bamanager mais déjà mambo eza bien super posé. Bafanatique ya chancelier des Ibwesi, bolala bakomi, bolala bakomi vraiment. Donc déjà le 7 awa boyoka mna niveau président ye akela banzela mosusu, boyoka mna bino chancelier des Ibwesi. Na tokuta mwa moke, tomoni mpe mama Bellevue asali sortie médiatique. Mama Bellevue, départ na ye lelo na Belgique mpona le 8 awa, aza na dîner fraternité na Belgique mpona lelo bakei ye na mama Karine Pala. Okolo un mot d'abord mpona mama Bellevue et puis mpona voyage na ye mpe comme na biso na suka émission. Bon, déjà bato bacomprendre elo moko lelo na monde ya théâtre, parmi babasi nyonso basalaka théâtre, mwasi azo honorer koleka Bellevue Kandi aza te. Aza te. Wana moto aboya yango te. Soki oza tano, eza tano. Bato bakanisaka te to Marie abotaka Jésus Christ na ntango wana basi bazalaka te. Ye nde moto aponamaka. Soki oponami, ekomi yo. Donc boforce te. Temps oyo botikela ngo Bellevue Kandi, botika asala ta na ye lokola mpe Nzambe soki apesa ye 30 ans. Temps oyo soki eza ya apesa ye président chancelier, eza ya Bellevue. Na musique, président chancelier des Zimbo na mama théâtre eza mama Bellevue Kandi. Donc déjà mama Bellevue Kandi na temps oyo amérité batrophée, amérité bahonneur, amérité bavaleur, makambo nyonso ezokomela nga kama. Bato mosusu oleka na TV ndeti omata bordi mpona Bellevue Kandi. Après komata bordi, bapesi invitation. Après komata bordi, Bellevue Kandi akomifilmaki. Après komata bordi, omona histoire ya Bellevue, moni ve Bellevue, moni Bellevue mataka ezalaki lokola moto mati na njili, moni nde azokende kaka. Donc nde bato bazosela shit na ye, ondie shit yango mpe eza nanu kaka te. Donc merci na mama Bellevue Kandi. Déjà tobiki kokende na ye kuna kutu na Kalista na Planète Élégance, tolilaka te kuna. Tobiki mama kotikela ya bafilm po esi elambama déjà. Donc déjà bravo na yo mama Bellevue Kandi, ozomérite. Vraiment azomérite yango. Mais tomoni Zuma, tomoni Christian Shuga, babi Bellevue aza vraiment eloko te kote kuna. Tendresse afinga. Bato ntangi baya bamalchance, bamama ya bamalchance, Zuma na Christian Shuga balala wapi? Bana problème nano ya pongi, bana problème nano ya pongi. Koloba bolobi mabe. Nabi na yo, Zuma na Christian Shuga bana problème même ya pongi. Tuna bena Christian Shuga. Olalaka wapi? Yebisa bena Christian Shuga, bato bayoka te. Shuga, olala wapi? Ozotuni place ovanda, kobiso pa pasa journée pa kamana osala pasa journée na kasa vubwe pa masa na ye na pasa journée na matongi. Tuna eka question, olalaka wapi? Olala wapi? Bana problème même ya pongi, bana niveau Bellevue Kandi te. Baza bamama na bamalchance, bamama na bamalchance. Besheki. Kisa Shoga na Zuma na même na Facebook na bono bakanga photo ata pembeni na mutuka te, photo ata pembeni na mutuka valer ata ba V8 boye, ba Israel akanga ata photo ata pembeni na mutuka te ya motu. Bana na photo ata pembeni na mutuka te. Ye Christian Shoga azalaka depuis nzange nzange ba groupe évangéliste ando joue nganga na bosi ekoma nganga ando joue papa Ngwasa. Ata la génération na ye nyonso, l'échec nani aza l'échec ya groupe évangéliste moto eza Christian Shoga. Ozolobi mabe. Mwana suka, l'échec ya groupe évangéliste, l'échec na biso ya groupe évangéliste eza ye. Bato nyonso baleki na groupe évangéliste baévolue lo, baosala bavie, baosala bacarrière, incapable okrea ata groupe apamba, ata groupe WhatsApp, asangisa ata 20 personnes, groupe WhatsApp, basola ata boni santé nini, akoki kosala yango te. So na bi asala groupe ya théâtre, aza lokola na fingi ye. Christian Choga aza incapable kosala ata groupe WhatsApp apamba, asangisa ata 25 personnes, balobaka ata boni santé, olamuki ndenge nini, akoka te. Ebongo sikoyo olinga mokombe moto bona Belvika aza na niveau na nga te. Bokomprene Belvika nde nga nano groupe lelo eza na 7 ans, nalekaka na trois chaîne oyo nafutaka nga moko, naza na adresse oyo eza reconnu, bato bayebi ndako nasala biso ntina kati ya ndako na ngai. Lelo oyo, grâce à président chancelier des Imbosi, déjà nakoloba te mpo mutu koloba ata monoko eleka monene. Sikoyo moto akongo yo olobeta masoni pembe na Bellevue, bana Bellevue te. Nga alobaka soki otaka batendance tokopaka bango ndeti na bamamolo. Soki tosala émission motangi mpo matendance, ngai natilo mamulu, bamamulu bamata bava mingi koleka Tendresse TV. Vraiment. C'est que soki tocompare Tendresse, totia ku Bellevue te, eza mamulu ana niveau Bellevue te. Ok, merci beaucoup, président. Vraiment, et question na biso vraiment ya suka: lelo tomoni mama na biso Moyindo, yo tozwa temps ya biso peut-être ya kojouer na ye pa président na biso Mondweri. Eloko tala niveau Tendresse, ndenge afundi mwana na akufi, oyo lisu moko atikalaki na komona mwasi esense lokola Tendresse kofinga mama Moyindo. Un mot d'abord pour encouragement mama Moyindo, puis osala recadrage. Mes très chers, sincères condoléances na mama Moyindo, akufeli mwana mokolo. Vraiment, ya 31 ans, grand garçon. Batendresse, batendresse, chance aza mpe na mibala ya responsable ete akobota na bango bapasi mwana. Abota na quartier, abota na périti. Kutu nazo banganga te, nga banga bonganga, otenge banganga te na plateau. Est-ce que comprendre? Mama Moyindo abongisi mwana ndenge ya mikolo po azopromettre déjà na avenir, avandi na ba école yo kolekana te, kofinga moto abongo aza na moment oyo aza stressé na. Donc déjà, Tendresse, lokola yo oza libama, lokola yo mpe bandeko no bakufaka te, lokola yo famille na yo moto akufaka na ye te, bravo na yo te, yo olongi na yo. Parce que oyeba yango, vi nini oza nango apo kofinga, ogandaka combien? Lelo chaîne wana elingi etekama, nga kutu na olela balukula ata 27 lelo bando oteka ata mabele na yo na coin après koteka chaîne wana. Lobi oloba nini? Baoteka chaîne? Mais bapartenaire baodéclare bachaîne bango, badroit na bango baotekaka, bakabela moke moke. Soki après kofinga nyonso bafingana, aganyaka nini? Vi nini aza nango? Aza na insuffisance, bafuta ata moto déjà. Ma mosusu toyebani, eloko oyo tendance na vini eza facile, ezaka masanga ana facilité amela bia mpo ayokaka soni te osenga bato bière na bar. Oyo nyonso etikali eza mpasi na vie ya Tendresse: libala pasi, ndako ya malonga pasi, teva monene na ndako pasi, aza na babumere na ndako te pasi. Donc nyonso etikali na vie ya Tendresse pasi, mobala solo ya malonga pasi, kotoma moyen de transport pasi. Eloko Tendresse ango na facilité ezaka bière. Abekaba mutuka. Akabaka. Akaba mutuka. Azonga. Voilà, tokomi na suka. Papa, merci beaucoup. Bayema surtout oyo bazwi libaku ya kolanda analyse ya kitoko boye. Yo moto olingaka président chancelier Desi Mwesi, yaya, kota na Desi Mwesi kuna, os'abonner, otali baclip, otiki commentaire, opartage. Kokanga clip mpona moko te, partage kuna, kota, tika commentaire, esala bien. Et puis yaka mpe na bachaîne na biso, tala baémission na biso, partage, commenter. Soki yo partage te, soki otali te, nani mosusu? Tosali chaîne Planète Élégance, eza na uniquement mpona kolobela kaka président chancelier Desi Mwisi. Sikoyo yo moto olingaka président chancelier, mais ntango yo oza kos'abonner kuna te, yo moto olingaka mama Bellevie, mais kota kuna mpo koyoka banews ya mama Bellevie, okozala jamais vraiment déçu. Président, quelque dédicace et puis numéro ya téléphone. Donc déjà, numéro na nga téléphone eza plus 243 89 911 30 56, plus 243 89 911 30 56. Wana numéro na nga WhatsApp. So babenga, bakozwa nga, to bakomenga na Facebook sa moto Kasongo. Donc déjà bakozwa ngai. Napesi mbote na mo premier moto ya yambo, le chancelier de la culture africaine, Tati Play Erumbe Erumbe. Donc déjà papa Bio. Papa Fololo. Papa Bio, papa Fololo, honorable chancelier des Imbwese. Donc déjà, mon président, napesi yo mbote soki oza na États-Unis. Planète Élégance nyonso, mbote na bino. Drapeau blanc, mbote na bino. Mbote na secrétaire na biso, CG Bidosenga. Papa. CG Bidosenga, kumba bana toujours, CG Bidosenga. Déjà mbote na yo, mbote na Tito. Merci à Tito. Tito Kofi. Mbote na directeur na biso nyonso et surtout na les trois petits ninjas. Directeur ya marketing na biso, Olivier, mbote na yo. Directeur marketing, mbote na yo. Mbote na notre porte-parole. Porte-parole na biso Watelo. Mbote na Gilbert Dibanza monument Caroline du Nord, mauvais Gilbert Dibanza monument Caroline du Nord. Motema mama Geneviève Dibanza napesi bino mbote meilleur couple. Donc déjà couple oyo bazo mériter ouais baliaka biloko moko soki babandeli mokili bango nde babota Jésus Christ napesi babeba poto mbote Doucette Lenix na richesse Doucette Lenix richesse babeba poto mbote na bino Lilo Fingu le pétrolier masa na ngai mokonzi Lito inspecteur mbote na yo Hervé Tuele mon ami de longue date déjà bato bosabone na Desimbos officiel bokota botala baclip botala banzembo botala bodio botelecharge bokende baplateforme nyonso bobeta batitre banzembo na biso deja ezosala bien donc deja kata mwana okomi na suka bosabone na planète elegance basabone mpe na chaîne omona suka donc deja ya famille libota basabone basabone bachaîne communautaire nyonso bato tout balingaka président chancelier des Zimbosi toza na pigeon toujours à coulisse mardi mercredi babi très bientôt tobima centre ville elumba solo mbala moko vraiment merci beaucoup euh, babi oyo azalaki derrière la caméra babi notre cardinal mm. ah, babi boyiba te pardon bino ozala bongo tobeta na facebook oluka cardinal nayaka mabe merci beaucoup à toi shakira de la presse et pourquoi pas muluba de luxe charmante oyo yango wana samiga amba et pourquoi pas notre porte-parole balobi waterloo boga moko famille vraiment et pourquoi pas les trois danseuses na biso les trois petits ninja enga abenga bango les trois petits ninja badanseuse oyo baosala honneur ya drapeau blanc vraiment ya bino yango wana quant à moi je vous dis bye bye. Je vais...